Koyoka Kabila oyokaki azozonga, azozonga na Goma, akokita na Goma. Pourquoi akiti Kinshasa te, akekita na Goma? Pourquoi? Parce que plan ezalaki prêt po bapanza mpenza Congo très bien, bakata est na mobimba ekoma république vol nini babenga nini, balkanisation et puis république. Ozopanga parce que omoni kino babiloko mosusu bosala. Namonaki donc justice mpenza na kati ya Congo eza stable te. Ok, eza stable te. Constant Mutamba, je peux te donner un conseil. Tu nalinga très bien bloquer bien Kabila mobimba. Donc ozoconfirme Olivier Kamitatu na Moïse Katumbi baza ba M23, baza na kati ya M23? Exactement. Moïse Katumbi azofinance mpe M23? Exactement. Donc sikoyo mpo na yo, ozoconsidere mwana wana famille Mobutu to famille Mobutu? Non, parce que famille Mobutu bakosala rébellion aucun jour. Aucun Parce que- jour. Aucun jour, parce que ce sont les enfants bien éduqués. Mais ngai eloko nazaka na souci, en tout cas Joseph Kabila, bozokoakize ye chef ya barebele, mais comment bozokanga babien na ye te? Oyo ngai natuni kaka question: poma bozokanga babien na ye te? Active Media. Aimez, partagez et abonnez-vous.